Zwa. I. I. Ma. Comprendre? Oui, toke na bongo, hein? Salut. Allez, toke. Toke na ya monoko. Tiki. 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 Allez. Tiki. Toke. Allez, beta. Papa, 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 papa. Tole. Papa, papa. Tiki. Toke. Allez, bina. Ma. Bina. Toke. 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 Biso tosepelaka na yo, yango nde obeti mbunda, tolobi toya tofimbisa staff mpo na yo. Na ndenge ya mbunda. Toye na ndenge omba na mbonda omoi ndeni yo moi ndeni. Boyebisa yo bino. Yo. Yo te ye. Yebisa eza noki ozala mwasi kitoko, alinga bon te, alinga mpe bon te ko, alinga mpe. Yeyo. Hey. Yo. Adi bayokani makambo kosala. Elongwa boye. Eya kusambe kamadi na kamadi na. Après, c'est ma femme, hein. Ah, moi, c'est makambo etangela bino te. Etengu. Masanga boye te. Lelo kumela oyo naza kumela oyo eza ya pamba te. Nga nazalaki kobenga Messie pamba pamba, ngai nayebaki te azalaki zuwele. Yoka yoka liloba yo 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 swa Messie. Mokonzi na nguya. Wana oza koyemba Messie ya Barcelone, olobi oza koyemba Messie ya Nzambe. Nabengaka ye Messi, nakanisaka nde nazobengo ya Yosua Masiya, nzoka nde Joel. Ah. Ntango bakomi na concurrence ye na Cristiano, nayoka kuna Mr Cristiano, nga mpe nabimisi Messi. Ronaldo oyo Cristiano Ronaldo. Oyo kotola Messi. Boni ye! Boni bien! Ah? Moseko yebi po Olobi? Mama na yo. Ayali? Wana ofingi ye direct. Moseka. Ah? Yebi mpo na nini naza komela masanga? Mpona? J'ai mes décisions. Ya nini? Yo moko nanu ndenge oza wana etanke mama telema kende kobengela nga omba. Comment ça fait-il moto akoki kozala na esprit ya mbonda moto mobimba ata bulali na butu koyoka ye eza kobula mbonda kuna moye busu apongisa te matanga nyonso batia ye ka kwai ya baveni nyonso ya matonge batia ye ka lelo matanga batia ye ka na kwe ya veni batia ye ki kote oyo batia ye w kote oyo batia ye nini te silisa na kwe kuna kote matonge kuna na entre papa wemba batia ku batia ku ça va eloko ya moto soki odi oloba eh, lele moko mpe nano eh, eh, lele moko mpe nano otiaka nano mwa mai na eh, nayangi nakende ta na agence na apocalypse 22 epa ma jolie kamba Loetin Lotino atindele nga koli moko kuna nake ezwa. Eye deja? Eye. Abengi nga na tongo alobi nake ezwa deja ekomi kuna. Papa ka otyela nga sapato na yo na kati. Nga bota mpe eza ebele na kati azopatyela nga. Mais bokozwa koli lere na oya nango na oya nango. Na papi luka mama. Eh. Okopanzela yango kuna te, mpo soki opanzela kuna toyokana te. Loetin Lotino soki atindi koli Mutu na mutu na kombo na ye akomi akomi atie na kati atie na carton tango ekoya tango tobimisa soulier boye kabelo Claudine tango tobimisa boye Queen Mada tango tobimisa boye Beni Misamu tango tobimisa boye Gilles Okonde na Niki Lopez. Yango ako changer yango te nayebisaki yango eza 37. Mama le temps no kimiesi. Soki mama ko pata kole na place azala kuna. Mais na kopanzela yango awa nazoya nango mpe awa. Mais nga na obima. Peut-être na otokutana mpe nga na Oja nini? Oh, osiki kwani? Oyo bendeni mama. Eh? Niki? Eza nini? Eh? Nabima mopepe mpo nomba mbala boni navandisi ombawa ngai nalobi bosala na bino ata tage bolingo ya ntango na bino omba omona ndenge alingaka asebisela ngai likoki Abosani nga mama na ye. Ah. Hmm? Yo na comprenaka te obangaka ye mpo na nini? Eh, yo moto ye aza mwana omoni ndenge nalamuki na desizio boye eza kaka somo moko naza kobombela ye atelemi wana na ye na mbunda na ye ngai nameli vere oyo ya ah, mobimba komsa namonaka ye 4 tika biso tovanda awa ngai nalobaka moto atie na desizio kaka eza be mosengo ah, tika katolike evanda tosuki wapi Bon anniversaire. Yesu na peso olangwa. Soki benga omba Nalobi, eh. na omba Tata bino alobi boluka omba ate na besoin na. Te yo. Kende na coin wana otala soki aza wana obenga ya. Papa ndenge benga ne. Omba. Na omeka te papa ngali sanga kuba. Eh, yo bino pe bobangaka ye bongo nini yango? Mama. Eza nini mwana mwasi azalaka boye te mama. Hein? Ah! Meme na place no vraiment nzambe efali apesa nga ata mwa mobali mosusu ke nazwa mwa mwasi ya modele boye eza nini mikolo nyonso kaka nga otakamusa ngai eh, yoka ye nanu oyo azangaka makambo te omoni makambo yango. Soki nalobi oyo Niki alobaka, oyo Niki mwana mabe, Niki a créa ba problème. Fifi azoluka nga kaka na ba problème mama. Alingi kotika nga kimia te mama. Amoni nga natelemi na ngai a gifle nga mbata. Lobaka malembe melaka soyi mama. Oyebi dejà ke naloba boye eza ndenge na nga naloba mama soyi olingi omelisa nga suya nini? A gifle nga kabaka ata mbata na moi makasi oyo engali na universite ata yo mo mama. A gifle mbata makasi. A gifle nga mbata. Na problème yango nini? Nde desina te. Eh? Na problème yango nini ake beto mbata na makasi boye na matama nyonso ekomi rouge. Osali ye nini yango? Eh, Niki. Nyonso akolanda pe te yaya. Olingi otomboka ndenge wana, soki olingi otombokela nini? Natomboka te, okomona na matama na yo na te. Ah. Omona na matama na ye nde babambi ye mbata na te. Sikoyo mwa mwasi eh? abeti abeti ye na pamba. Soki problème ezalaki yango abeti ye. Yo kamwisa nga eh. Ezala nini yango yo na nga? Azalaka kati ye medani. Mama. Mama. Omba. Mpo nazoka pota mama na elango mpo pota ewumela nga na likolo. Hey. Tala kuna na balabala ndenge atondisi bato. Adjeti akosa. O mariage yango olata talon te. Ya nani? Hein? Yaka yaka nani? Leka boye. Obi ntango olati mpena boye ezolapele nga lokumu ya mwasi nzokande lopete na mosapi emakwela mpe libala mpe eza na nzela te ntango olata bele phénomène ani libala Mutu tuza na ye na posa lungwa na ndako oyo c'est Omba Mbunda. Biso te papa. La tambu tambu je veux que quitte ma maison. Akende namonaka ye te. Ebongo mobali oyo akoya kubima wa yo museko oloba na ye te fo ya nzungu mwa famille. Tala soki oba malembe soki oba komi kaka okotema likambo nini yango balongola bana na nga mino. Mama vanda wana. Soki omoni omba akoti boyobi na ye omba nga papa na yo nalobi okofanda lisusu awa te esili osali kibotorite na yo ya bopapa osali kiadilitele na yo mwana koyoka yo mwana lokola omba koyoka oketema na fenêtre ya chambre abengana ye mpona ya kotiela nga makelele esika ozotinda bango bakende koluke mpo na nini bakendaka eh, omba atie soso ndenge atie wana ata abimi na ye boye te akoyeba nde porte ya ndako akoya na ye tika omba akende na ye kuna akenda koyengayenga na ye kuna edikation nini yango omba azalaka na ntina na edikation oti pene edikation opesi omba wana ozosala mosala mpunda to mpe ya cheval mama nini yango likambo mela masanga na pesi eloko eleki nzambe eza te soki omba akomi mama totiki epongo toyaka na pasi kasi yebi liloba nzambe akofandisa mpe yo oteyi ye Naoloba no te, na sonne yo pe te. Et puis makambo na kokota yango te. Wana pe ezala chez yo te. Ya chez yo te, ya chez biso. Ok. Aya pana. Luka ya pana. Ya chez yo te. Mama, naoloba kutu mingi te. Oyo naosala mwana mama ya mavia. Bo regrette. Soki mbino wana nyonso, ekitse mbino wana nyonso tu bomoni. Omoni wakomi rouge te. Falo bundela kuna sikoyo koyebisa banani. Bebe likambo nyonso kasi mwana ye na papa mbala moko telema okega. Natelema te pwani nde nakokende. Eh. Omona ti. Bakebeto kuna ti. Na obetanga. Na obetanga via nde na mabanga monene na ye. Mwana mwasi moko mpe eza pasi eh. Kaka soko ozwi papa mbanga ye kopesa. Wapi oyo ya yo? Okotaka na administration pamba ana. Mama. Mama, elingi ekrei kuno discipline na ndeko no. Alimbisaka papa. Bona discipline na ye ndenge nini? Wapi oyo ya ye? Nga ata na azo amonisa nga mutu pasi mais na omona mobimba azali. Wapi oyo ayoka be? Kasi koma noka kende ko bunda bunda. Nakokende. Yo mutu obota mwana moko. Bongo yoka nga. Biso be tosambela. Kaka yoka nga. Bino mibale oyo ofongola so mbanga na kebenga ombanga. Ah, moto abandaki koluka ye. Yambonda. Mama na bino atindi bato bakende koluka yo. Eh. Naza koloba na ye moseka. Eh. Tala moto nini ozotinda bakende koluka ye. Eh. Quoi? Quoi? Maswaku! Chambe mpenza natindi na nga moto abengo te nga kuna alobaki na yo ntango mosusu okolala no kuna alobi ah ye soki abimi alingaka te babenga ye Nde mpe nalobi na papa na bino. Papa na bino mpe alobi ah nakuta ye kaka. Eh, tozwi décision ngai na mama na yo eh, tokende eh, tata. kisi moko ebakso deux Naloba kati ozo continuer kaka koloba. Ah. Kati. Tina etambola na tambola na makolo na bino. Eh, eh, eh. Siko boloba point. Mama abengaki. Eza masuka. Ah, ok, ok, t'inquiète. Eh. Mobutu akwesi. Eh? Yaomba, natiaki fufu no wana likolo, soki otondi te nabakisela yo. Yamba eh. Eh, Deogrango yayaka kotika yo coupe chocolat. Etie mwa monene, soki esimbi te nakende odimilele yo na gambela. Mama na bino osalele oyo yango. Yango na ndako biso ezalaka benga ya zonga. Boni boye ko? Benga ya zonga. Na ba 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 pied de Eza nini yango ko? Sia eloko nini yango Oh. olakisaka? Ndako mpenza. Oyo ndako na yo. To yango kende kobwaka yango kuna. Di, kamata mbunda wana tia yango kuna tobomba. Zwa kuna bomba ko. Ozoseka nini? Mwana mwana biso. Ozoseka nini? Na moko na boti mwana na ngai. Ba, nga nakomi kokondela yo boye nakondela tata na yo. Azwa kusimba. Zwa mbonda. Yo zwa mbonda. Simba mbonda. Yo zwa mbonda. Yo zwa mwasi. Yo zwa mobali. Pinda yo nyama. Zwa mbonda. Kende otya. Simba mbonda. Yo ya kosimba kote. Oh. Mobali azokomande mwasi, mwasi azokoyela kotinda mobali. Na nzoto. Simba mbonda, simba mbonda. Alo? Navandi ezolekela ngai chez la fite azobenga ngai queen yo ovandi kimi oyebi te ke lelo eza anniversaire ya Aminata Kolisi Kolisi ndongo Aminata ngai nabi te tokoba babi wi abotama lelo. Alors moto nyonso faut asalela ye video. Nabengi nga mpe nabengi na kona nga Manuela Pelenda. Nabengi Silas Liba. Nabengi nabe nakomi lokola zoba te. Nabengi Rachidi. Oyebi bosi ndongo oyo tokolaka na ye. Nayebi très bien. Mama, nabenga les amis de vie ya nyonso ti naye ko ti naye kobenga Henris Ngoma aza na États-Unis. Henris abi nanga c'est vrai ça nga bi oui. Henris akoma mabundi moko. Nayebisi ye somo tika ligama tika. Eh oui anniversaire elekaki nango bien ngai papa aboyaki nakende mais elekaki nango bien. Yo mpe na mobali no. Eh, aboyi okende. Boye alingaka ngai nabima abengaka ngai ridone ya ndako soki abimi ake aye kutanga abimi abaluki azongi aye kokuta ngai na ndako. Kasi bongo bien mpe mwasi abimi na porte ya ndako mama. Nakokende mpe wapi mama? Okende wapi? Aya kotalaka kitoko no. Wana ntango ayaka kuti olati kitoko wana azotala obimaki. Nakomaki kolatele ba pantalon kaye pas de pantalon je veux plus. Nabi boni molimo ya Roger Butabu na mobali ya mami boni. Tika tika Roger Butabu navanda na ye kimia. Ah, ye na mami ne esomo. Wana ye na mami motema ya mami mpenza. Bakoma mpe alinzaka na mosala. Yango eza nini yango? Eh? Mutu na mutu abotami na libota na ye, mutu na mutu na makambo na ye. Ya kolakisa nga na yango nini yango? Eh? Fifi yango nde nani awa? Fifi nde ye nani? Eh? Mama, eh? S'il te plaît. Oza problème. Oui, na na problème. Awa na ya natiki bandako nyonso nakoti te naya kokota ka a po bomengo etonda awa. Po mapangu nyonso nakoki kokota yango te fo naya kokota ka a po bomengo etonda nawa. Ve un faut pema mpe nano eh tika no boye nano osanga te nsima no motu mpo olembaka te ve ve broni masa nga mofondelo ndala abranche nga pa masa moko benita kimvolo aza na swisse na biso gndg ye nde makambo ve nga biso ofona branche opaye yo kutu bie babranche yo ti ah nasala nini mpo nasala kaka ti nasisi osokola douche wana nasokoli basani na bilamba wana nyonso ezalaki wana na sisi osokola ngo fai nasisa kaka mpo navanda kaka mamo ebonli nini osalaka wana neti badushe wana ebi okoki kosala yango te neti boye bilamba boye tikanga mpe nasokola yango yo yo onikaka nikaka nikaka eve ozalaka grand frère nanga propre ete ya libanda to ndenge te oza grand frère nanga propre neti boye tikanga ata mama osala yango eve osokoli dushe osala ebele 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 okokontinue sona oyo lisusu Donc banda natindaki yo bilamba oyo nano esukwami te. Wapi yango? Te mama, abandi kosukola ngo lebisi atika oyo. Oyo oyo osukolaki lobi. Napekisi bato kokota awa te mama. Meme kutu Bible ezoloba yango ndako eyambaka bapaya ezalaka ndako epambolama. Sikoyo yo kokota nayebi yo te, yo oyebi ngai te. Peut-être yo okoki oyeba nga mais ngai nayebi yo te. Mais sikoyo likambo nini kobanda kogangelaka na porte kuna mama, oza problème. Nakoma fifi na monoko asali yo nini? Mama asali nga eloko te, to koyeba yo lokola yo obota bana ba pomba donc il faut ka bayeba yo ti. Po yo oza na bana ba pomba, education ya kokosa Bible, yo Bible elobi, Bible elobi nini? Mutu Bible elobi okoki ko se comporter na mwana na yo, akende kobeta mwana na nga mbata, nde education ya Bible oyo opesaka mwana na yo. Mama, mama, pardon. Te, mama nayebi yo te, nayebi yo te mpe nayebi yo te. Vanda kaka ndenge ovandi wana. Mwana na bino azwi mbata abeti mwana na nga na ndenge nini? Eh? Mwana nini wana? Abeti mwana na nga Niki mbata misapi nyonso edesine na matama. Yo nde mama ya Niki? Nga nde mama ya Niki. Mwana na yo atiaka mwana na nga mal à l'aise na institut kuna eza nde yo? Eh. Tala, yebisa ye atika. Yebisa ye atika, ayebi papa ya Niki te. Asilikaka makasi ye mwana na yo. Na education oyo ozoganga opesi mwana education akendaka kuna na université kosalaka baekiri mwana mwasi atiaka mwana nanga mal à l'aise. Ya lelo yango oyo kaka ndenge nabimisaki kaka ndenge esali banda ntongo eloko nini osali kaka ndako oyo osali na mwa basani wana osukoli na lopango okombi nde yango elembisi yo oka mwana mobali aza mutu te mama eza mosala na yo te yo makasi osala misala oyo te yo yebi ye misala azosala na mboka na mboka eh, oyo ndenge aza wana azosala soki chasse soki pêche soki bilanga eh? bango nde eloko afaya kolemba na yango mama ngai mona konika ngo yebisanga sikoyo oza osala nini yebisanga kasi eloko oza kosala mama nasi atika ngo mona konika ngo ape ozokotela ye mama nakuti aza mutu aza landaka pembe wana kindoki efandi na nzoto soki ozali na miso molimo onga okomprendre yango longwa na okota na ndako kota mpo makambo eza tika molima sukoyelanga bilamba oyo ntango nakozonga nakuta yango nyonso ya singa olongoli nanu oyo osukolaki lobi ozwi oyo oremplace na sika nalingaka moto atelemela bainstruction na ngai te. Osanga nasokola kasi te, pesaka nasokola bilamba, ye aza mwana mobali asaki kosesa te misala. Nazomona loyenge bongo te, nazona loyenge te. Senga ngai, senga ngai, soki na ndimi nde yo ozwi osokoli, soki mpe nabonako. Mama, nalingaka koswana mpo na makambo ya Fifi te, mais gare à toi, yebisa mwana na yo ase cuidar bien mpo na mwana na nga ase cuidar bien, misimba bien bien bien. Mama, omoni kaka ndenge olobi ko obeti tolo na papa ya Fifi lokola Niki azanga papa, yango wana otindi mwana abenga abeta Niki mbata mpo Niki azanga papa. Papa ya Niki kaka nga moko, mama ya Niki kaka nga moko. Mbata bopesi Niki ezala ya moi esuka na moi, mais soki ekomi na butu ngai na bino tokoyebana. Mbongo nini? Mbongo na bino eza ya bino, bino bolesaka quartier mobimba oyo oyo bokobeta tolo ya mbongo. Yo ozolesanga, ozomelisanga, yo ozofutela Fifi classe, ngai nazofutela Niki classe, nazotia mbongo, okotia mbongo, yo ozwa université mobimba ofutela bango classe. Nayebisi yo keba na yo bana suka. Yo pe kebisa mwana na mwana nga. Soki te mbala sima nakopesa ba coup de tete okoyeba nga. Oh. Oyebi. Oh. Eloko nini ezolekela Fifi? Eloko nini ezolekela Fifi mama? Nakoma na soni ata ozotambola na jeep bato bazomona jeep wana te baomona mwana na yo atatolaka yango mbata yango esalaka nini loboko yango ya Fifi ezalaka nini? Mais ngai na ye toza motu moko, soki ngai nasokoli bilamba eloni eza yo ya mwasi ya kasi ngai ndenge mwasi fana makasi oyo broni aza nango motu moko te na ndako aza eh, donc mosala nyonso ya makasi eza mosala ya broniomona pasi ngai mona osokola okosokola te oyo eza ndako no te nalinga bato batelemelaka mibeko na ngai te ya minata tozwa na mabe te heure yango oyo Omoni no eza ndako na ngai, eza ndako ya na ngai. Oui, nakataki kutu kobeta tolo ke mobali noti. Oh, yo tokala osimba mande kwa Yesu. Osimba mande kwa Yesu. Kende kosimba kasi eloko oyo oyebi ke na simba. Mais nasusu nasimba eloko. Lokola oyebi ke ezali mabe te nde oyo se comportaka. Oza na sale comportement. Moto akosukola bilamba oyo point basta. Na ngai nabima na bima suki. Asokola ngo mpe te soit nga nasokola ngo soit tovandi bongo. Tala ekozala parole na yo contre ya nga. Total. Ah, ya boli tika ko tika ko zoke pe na bilamba ngata yo moko eh tika ko tika ngo ifa na bango mona sokola ngo esa ni sina message tiki zi ko no so sala elo ni yango boli asala to mama bola ba kufa asala ko likambo boye etika na le mofo so so ba boli yango wana kitoko ozwi souci na ngo simba na tala oka so yango simba na ngo pe na respecte no posa posa ya na ngai ya solo ba bana na ngai yo te na respecte te respectaka yo osimba te loboko yango fifi saka nde mokosa. Hein? Nazoyeba te finalement na, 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 Jésus. Leki na nga boye. Jésus. Boye te mama. Oyo eza makambo ya soni moto alonga. Mama wana mama mosusu ayaki koya awa Cécile Ngwala mama ya Vanessa. Mama wana aye awa lati liputa kaka awa. Nini Fifi atatoli Vanessa na ye mbata. Nazoyeba te mwana eza nini kasi loboko yango eza nini? Loboko ya Fifi eza nini? Makambo kolinga kutu okota ya buzobo toyebi ke oyo eza buzoba. Tala na kabakata ya mama oyo aye koloba via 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 mwana azobunga nzela yaya azobunga nzela. Eza soni makasi komona mama mokolo ya boye aya kotala ndenge alinga aningiso motu awa. Donc motu mosusu awuti ne libanda mpo na fifi alinga beto motu. Ezalaka te, tozongisa mwana na ngai te, eza nini? Tolukele solution. Nazosala nyonso. Eloko nini nazoloba na fifi te, eloko nini nazosala te legama. Seke fifi azokende mpe na kivantar na ye na bauniversité mpo azoloba makambo ya mbongo. Donc bino bozoyaisa mwana. Hein? Eza normal te, ça c'est quelle éducation? Maman mukolo boya kokanga boye vraiment na na babeti mwana misapi etikali ye aza na ah, maboko ya bibende. Hein? Maboko neza ya bibende. Leki nanga boye te. Nasepeli nango te. Allo Sheng. Non. Nayesaki fallait obenga oyesa yango oyesa Zel Fatuma. Mon anniversaire komi pene ti. Ah, ata mo 200 esalanga esalanga bien ti. Oyebisi na sika aza na Paris wana donc. Voilà, voilà, bosali bosangisi yango vraiment esunganga quoi. Eh, Pichu na Sheng. Kasi kala te le 4 avril. Mokolo ya mbotama na nga te yaya. Ah yaya, ba cadeau bino esala nga vraiment bien. Naluka ba contribution na bino esala nga vraiment bien quoi. Mm. Aza na na veranda, mama ana ndako. Voilà. Mama aza. Mama aza na ndako. Mama. Problème. Problème ya nini? Mama. Lima, lokola yo botanga na mema ngambo. Eh? Lokola obota ngai, lokola ngai yo botanga ngai na mema ngambo. Est-ce que ngai atindaki okepa ba vie okeloba kuna? Eh? Lokola nakopesa rapport ah mwana gifle nga mbata. Fallait otika nga moko naza naza charge na makambo wana. Nabuka fifi mini. Yo ozali na droit okeloba kuna te Lima. Pwani bongo? Eh? Sikoyo obimisa nga pere. Obimisa nga pere. Nasali yango. Sika maka yo boye. Yeba koteya mwana na yo. Naza na yo te. Naza na yo tika nga koto oyo. Naza na yo te Concerné te kanga nono ofandisa nono nye. Concerné te. Nayesaka ofandisa nono nye. Kabelo, Kabelo, tika ngai. Tika gangela ngai ndenge azogangela ngai tika. Niki. Keba na yo mbala liboso mpe mbala suka. Oke kobenga ngai lima na camarade na yo te. Na camarade na yo te. Nayebi so diamba na soki omelaka yango omelanga te. Mbala suka babeti yo kuna okokaki kozongisa mbata te okoki kofunda mbangwa. Ngai nake nakende koloba kuna nde ozoyela ngai na kanda mpo ya kobenga ngai lima. Keba na yo Niki. Keba na yo nayebi so eza kombo na nga. 9 mois na libumu Niki. Na boti yo na bimiso na kati ya mokili oyo. Banda moke tata na akufi atiki yo na age nini? Nga lima wana nazwi charge ya kobokola yo kotangisa yo banda na école primaire secondaire ti lelo okomi na université bamama ebele te aniki bamama ebele te ofuti nga nini na nga nasi natangisi yo mpo nasala yo rappel te opesi nga nini mpo ofuti. nga nini? Nafandisi yo kimia. Mbala boni nga nafandisi yo awa, nazotalisa yo Niki, tala nazaka na yo na Julio. Yo moto okoki koede nga lobi na ntango na kolemba. Mais ozoyoka te? Natindi yo kende kotanga, natindi yo kende kosala ba aventure te. Jamais université ebebisa bato bino bana basi oyo moto boyoki ebebisa université mpe bobebisa bana ya bato mosusu oyo bazoya kotangela classe bozo déranger bango boza ko étouffer bango tala nanu tala nanu eleteli ya mwana université kama ozona velo viso kuna oki kasi oza mwasi bwaka ye kaka lelo nde ozo comprendre ke ye alataka mabe okamusanga na ta nyonso ye azolata mabe na ndako oyo. Kabelo, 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 zalaka kimia mpe mosika na maloba na nga mpe na makambo etali nga na Niki. Zalaka mosika. Soko olingi nga na bokoli yo lokola na bokoli ye. Ofuti nga nini, opesi nga nini na age oki ovandela nga Nalataka ndenge ye alataka. Oki ovandela mais azolata milai ti. Mama. Pesa nga libala oyo bayeli yo na ba robe no mpe ya milai. Po enseigner ye ti. Amona pe baoyo baoyela yo awa ti. Eza nde mbasuka. Eza mbasuka. Eza mbasuka nalobi mbasuka. Makambo na ngai koke koloba su mpo ba vie ya kuna te. Tika nga mona sa charge na makambo na ngo yoki ngai ye. Soki ezalaki ngai naloba no boye mbele osimbi ngai na nzoto ya mwana azoloba no soki oloba te. Tika nga papa na yo. Tika ngai. Ye wana ti. Alinga simbola nzoto. Moto na Nzambe, moto na Nzambe Blaise Rocher Lulenge. Mobali soki otali mobali boza kokumisa Nzambe, Nzambe asala moto. Rocher Lulenge, moto fier. Lulendo lwa Nkolo. Moto akokanisa ntango baza kobenga ye lulendo bazoloba eh, aza moto lulendo ya Nkolo. Donc ye na Nzambe na ye asalelaka yango majunda ebenga ye moko majunda na ye. Sikoyo zoba zoba oyo alali oyo ntango ozoloba zoba wana lobaka na se te omoni biloko mosusu se faut kotyaka esprit ngai naboyi nabima buke misele na bino lobi kaka oyo esika abeti nga loko aboma ngai eh, esui eh, tosala dikidi il fallait normalement ndenge oza kokende eh, nayebisi yango nani nabenga José Daoni Wawa nayebisi yango papa nani Abe Sam mobali ya Meta Pinga alobi na ye Abe Sam mobali ya Meta Pinga mm. bon mpo wana obengaki papa José Daoni Wawa te parce que ye aza na, na, na facilité ayebi ndenge bamansaka bajoueur ayebi ndenge basalaka bajoueur donc aza na facilité bamansenge biso Tu sais, mes tantes, ntango ozalaka pembeni na Fifi Miel d'appétit, c'est pas facile, hein, tu sais. Eza, eza, eza facile te. Euh, à chaque fois, ntango nayebisaka yo que non, euh, faut yeba, oyeba koclasser forme. Mes tantes, ta façon, ta façon de s'habiller, franchement, ça me plaît pas. Ah bon? Mais oui. Fifi. Et en plus, euh, euh, olata biloko ya moins cher. Mais non, mais non, mais non. Yaka nga nayebisaki yo soki oza na posa ya body, oza na posa ya jean ya bien, viens chez moi, je vais te donner. Tu le sais au moins que j'en ai beaucoup. Nayebi na ngai que non, yo vraiment côté wana nakoki ko ridiculiser yango te. Ah oui, parce que natalaka na université awa ba filles nyonso moto akokani na ngai te hein. Aza te mpo nga na na niveau ya likolo tala ba surprise papa azosala nga vraiment. Papa m'a acheté une voiture non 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 mais non nazolemba ba cadeau na niveau moko papa asombeli nga voiture et voiture wana franchement na ba professeur na biso baza nango te et je ne pense pas que bakosombaka yango. Tokende koluka bato bamasaka ba joueur ngai mpe etekiama te. Te maloba ah yo moto oza petit bakende koto ose protéger yo deja ndenge obukani eza risque namelisi ya site lisumu nga nazomona mpasi boye na mwana nga moko na boti. Suba na Obosani lipapa lipapa. Oza satonge. Bongo kotambolaka boluka moto Ah, ntango oza koloba lipapa koya na esprit ya lokolo oza deya loboko kobukana. Baby ensemble oyo olataki dimanche. Vraiment. Nasepelaki nango makasi. Ozwa idée te. Mais désolé, on est à niveau na te. Oh, Fifi. Oui. Yo oza na baniveau anga ye Nzambe. Tu sais, baensemble moko nalataka na année passée. Voilà. Là, je vais te donner. Ok? Vraiment. Oui. Mais tans, aza camarade na yo. Hein, Fifi. Tala. Yo nde osala non, ape na bimaka propre, Non. Arrête, arrête. Omoni. Oyebi problème na nga eza nini? Tu n'es pas mon ami. Oa camarade na nga te. Mais dis-moi, nalingaka oza pembeni na nga. Mais car eza molai. Franchement, faut retirer parole wana. Nga aza camarade na yo te. Fifi. Ah oui. Non. Mais wana quand même faut tia na conscience na yo. Ke naza camarade na yo te. Omoni, mais tiens, tu sais, niveau mbongo oyo biso toa nango. Soki nabi mpenza nazala na camarade. Ah, nakoluka awa na Afrique, je ne sais pas. So na omona bawivine moleka. Baniveau na ngai so nabi natala camarade na nga nakokutana na ba Jennifer Lopez. Ah oui. Fifi, ne t'en fais pas. Ba Mege 30. Nazo comprendre yo, omoni. Mais yebaka ke ngai nazoko camarade na nga. Donc pire ngai na université. Bonjour. Ça va? Oui, ça va bien. Et toi? Ouais, ça va par la grâce de Dieu. S'il vous plaît, ngai kosola mo moke soki ekodéranger yo mpenza te. Osola nga bien. Oui, nazalaki na mposa nasola na ye mwa moke. Éviter. Ata nazosala boye motema bomama kaka. Ah ouais. Mais mwana oyo ndenge aza boye na ndenge ya kuvuna ve mwana ya eke mpangi ya satana aza pene na milimo mabe. Oyo moto atiaki ete ndenge na ye Nzambe atindi ye na se na moi bebo. Na esprit oyo. Tika abetabeta. Na esprit oyo. Abukabukani. Ah. Boni boye ko? Boni boye. Kutu tulo na koyebisa ebukano lokolo. Eh. Comme ça ngai nazala na pini. Na nini? Nazala pini. Bongo yo ayokangama na vere na ye kakangami na ye na nini na ye na nini? Vere eza différent. Moni vere nazomela. Simba nano, simba nano boye, simba nano boye, simba nano boye. Hey, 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 hey. Ekangami. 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 Okei nango wapi? Esika omemi yango wapi? Oh. Oh. Tala niveau place maladi eza komema yo. Yaka, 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 yaka. Yaka. Eboyi, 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 eboyi na Moko bouger. Eboyi, eboyi. Keke na gauche te, yaka boye, yaka boye. Ke gauche, gauche. Gauche, gauche, baluka. Baluka, osante nde. Te, yaka, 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 droite, droite. Zonga, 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 zonga. Baluka, tourne ndambu, eh, oyo osante nde. Zoba, omba ete liboma. Eh, omba. Telle mère, telle fille. Yo lokola omba komobeta mona yo komi na loboko. Zoba, zoba. Et pourquoi? Bon, en fait, tu sais, bon, toza ba étudiant quand même. Oza fille moko na université, oza très calme, très doux. Naluka ba moyens, tous les moyens naluka na kosola non, mais opportunité pesama te. C'est pour cela que nazalaki de passage, comme na moyen bino bofandi, nde omoni ke na ye nazwi nazwa mwa occasion soki ekopermettre tosola mwa moke par rapport ya oyo nazalaka nango kati na ngai à propos na yo. Miel, s'il te plaît, yoka ye na Non, non, ko. non, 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 non. Hein? Naosola nani? Oyo ezalaki introduction, continue développement. Continue développement. Ouais, en fait, bon, tu sais, arrivé dans l'université, oyo, parmi les filles dans mon université, oyo, non, na ndima te ke nakokuta qualité ya fille On a oyo trouvé la meilleure, non? Vraiment. Là, tu as raison. Hey. Ouh, Miel. Imbécile! Hey, arrête! Hey, il faut continuer. Papa, que ça soit la dernière fois. Naza mwasi ya niveau na yo te, ok? Ok? Soko continue, nakoba. Nakobakisa. Fifi. Fifi. Mais attention. Faut oyebisaka bango awa na université awa. Nga na uta kosakana na nga te. Eh, écoute monsieur, je viens ici pour étudier. Et non, mpona ba banalité, ba futilité oyo. Ok? Ok? Donc ezala mbala na yo ya liboso mpe ya suka ote ngai fifi miel apeti nga nalingaka na yo. N'importe quoi. Quoi? Mais oui, n'importe quoi, c'est moi. Blaguer avec les gens. C'est moi n'importe quoi. Ça suffit comme ça, suffit. S'il te plaît. My God. On peut Azo rentrer. continuer koloba na nga et puis otie même pas parfum ya bien. Ozo ah, ok. Shit. Mon Dieu, mais ça c'est quel genre de fille ça? Mon Hein? frère. Mais ton ami, c'est toujours comme ça? Désolé. Hein? Mais ton ami, c'est toujours comme ça ou comment? Pardonne. Hein? Mais c'est pas gentil comme ça. Pardonne Hein? là. Hein? Mon Dieu. Elle est en colère. Hein? En plus, Faut la afrappe ngai, comprendre, faut afrappe la ngai. comprendre. Non. Et ça, elle est Ah, c'est comportant kaka boyo comment? Non, non, non. Attends, bah, voilà. Boye basere na nga baye. Basana oyo olobai wana, oyo olobai tokende te aba koma bako banana. Dina, Karimon, Emi, Emi, Emisi Nzita. Amisi Nzita kati komba Misi Nzita ndenge kima Misi Nzita na basola bien na ya dei ya dei mwana maa bibi kasi oyo nayebisaki wana mama maa debo ya dei oyo poto ana France te basola boyebi deo deo mbaki. Nani? Mama Miradi. Oh, Deo Mbaki, mama Miradi, nayebi ye. Nayebi Deo Mbaki, mama Miradi aza na France. Mama Adjani. Nayebi bango, nayebi bango. Nayebi bango kotanga nga ba mosusu te. Na bana nga mutu na nga eh, mutu na nga yo komi be. Kota Boyo oyebi Tomi. Oyebi Tomi. Nayebi ye ko. Nayebi Tomi. Elede. Le défenseur, Tomi le défenseur. Nga na benga ye. Elle est dépassée. Kuna nga so na benga Tomi na ye. C'est bon. C'est bon. Ye to azo benga ye kotia monoko. C'est bon. C'est bon. Mwa mobali wana asimba yo kamera ndoki ndoki na image aza vanta oyebi akati rox na ye tomi akati rox akati rox na ye ayoja aza bele aza mwasi kitoko Ezika prêt, prêt, prêt. Bonjour. Bonjour. Bom dia. Ah, bom dia, tudo bem contigo? Boa tarde. Boa noite. Saúde tá fixe. Você maluca. E você fudida. E você, e você bebado. Eh, petit na nga, okoma déborder. Donc, banjiri nyonso naka mpo na ngai. Broli! Broli! Broli eh! Mais finalement mwana aza Broli ake Broli aza abimaki akende ba camarade ne soki Omar soki Omar ndayebisa yanga ntango azobimaka aza na pongi na ndenge mais mama aza mokolo ama moke te na permission ya nani aza mokolo aza mwana moke te me ndako eza ya ye te akokotaka abimaka ndenge alingi te soki azwi likambo ezonga na moto ananiyo oza kolo ndako boni aza mopayaakoki kobima bongo te akoki kobima bongo te jamais il faut senganga permission so nandimi akei soke mosika te aminata bengela aminata aminata Ye azalaki. Aminata! Maman. Talelaka mpe Aminata na so aza na kaya. Oye mama. Okoma te mama, s'il te plaît mama. Balaka ya bola ya awa. Okoma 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 kaka pam pam pam. Non, maman ça non non c'est pas nango te. Naganga te. Te. So mabe ekoti na ndako naganga te. Aza mobali lokola. Aminata. Lobi lobi oloba nga nde nazala mabe. Branly abimi asengi nga permission te. Ebandi ndenge eza normal fa bima. Soit disant ake soki mpe pa camarade na ye. Yakomi na ba camarade ya bango. Olala naza mokolo na ngai soyebi. Nalobi eh. Malgré nga naza mama leki ne naza mokolo na ngai. Aminata yokanga na. Você kala. Pardon. Você kala. Kala. C'est-à-dire. Eh boka. Você kala kala. Zaireza. Keba, hein? Okomi odéborde. Keba. Buibui, nayebisaki bino ezalaki non. Nga naka bolinga mwasi na nga omba, omba na mbunda makasi. C'est ma femme que j'aime beaucoup. Et nauti awa na agence epai ya Blaise Rossi Lulendo. Donc moto avandisi eh? Nzela nzela minu. Nzela minu. Rossi Lulendo. Mobali ayebi secret nzela minu. Ah, boyamuka papa ye. Tala ye ye na suka il faut sukisaka. Blaise Rossi Lulendo boyamuka papa ye. Bolamuka papa aye. Donc ata bolala. Yo nde buibuyi ata azalaki na kanda nini pesi na nga olongola nga bamesha nyonso wana. Alors nayebisa bino bien ke nga mwasi na ngai omba na mbunda fona valoriser ye. Alors nauti epai ya Blaise Rossi Lulendo garçon propre oyo avandisi mpenza Angola na poto nyonso batie ye bango ye kwenda vutuka poto Angola ya Blaise Rossi Lulendo oyebuka papa ye mobela pembe oyebi ye te. Lelo nalingi komatisa mongongo te, lelo nalingi kofinga te, na bona nga kosumuka. Nga nalamuki na oyo nga programme po eza ndaku na nga, eza normal. Ale bino pe bozolamuka na oyo ya bino. Sikoyo ndenge Broly asengi nga nzela te ke ye alingi abima akita so camarade ne. Yo oyebi makambo na nga boni oyo abebisi? Eh! Est-ce eza sens vraiment ata yo moko? Eza na ba programme na yo Broly abebisa yango. Abebisi yango makasi. Na butu oyebisaki eke te alobi kobima te na otindo place tel. Napekisi yo nanu koganga po nga moko kolo ndaku la première dame naza na se yo okoki kozala jamais likolo donc kita. Branly il fallait ezwela ngai mbongo et puis na ba colis na ngai euti pa Carine Manessa na Londres. Donc mutu aza mieux place oke kozwa ngo eyaka Branly yo te bogos te. Mais beau garçon pas mwana moke te aza da mokolo aza carte de lecteur aserola déjà tinda yake kozwa eza donc kuna bakomeka koma bakomeka te broli kaka Karim Manessa akomeka broli Karim Manessa wana ayebi ngai ayebi beau garçon ata nga apesa ngai na kozwa kolo ndaku ndaku ni broli obio na kolo ndaku nokoboma ngai na kolo ndaku. Asololaka bien alors omba balaka nayaki wana yo vandisaki ngai bebe mbala libo elibo okoloba kani ovandaka na ngai un jour okoloba ok amen amen kasi baba kaka un jour alors omba motuka wana nabi naso nango omba Ah, tika bafa to wako kozanga nga omba moto soki biso bina kozanga wana komofinga lisusu fa ya toa finga ngai yo te yo yebisa biso biso ke po ba omba kokanga lupango kobima kosepela te yango na yeli kasi eh, yo kokende kuna mpo ba omba biso moya te pekisa na biso yo eza te toboyi na biso kopekisa mais yo moko kota kuna kota kuna yo pesa biso suite eza polele nga mpo nakota kuna nini ezangi oza mwasi na nga nga mpo nakota kuna moto akompeshe nga ozala na ye te okota kuna ya poussière siko nalinga nde nazwa information epa baomba ndola parce que bino meka omba na mbonda yo ozaka omba ndola omba ndola Sikoyo naye nayoka information epa Omba Ndola basalaka koma mpona kokota na kati ya famille nde information yango mikolo yango oyo motuka oyo deja mbongo na yango napesaki ndambo deja etikali moke wana sisaka nyonso wana ozolota pardon ozolota so ezalaka pays Mais heureusement aussi ça ndako te posa pesa savon. Et na pesa ko nde courage. Naza na bango mama. Naza na bango et puis na okende. Comment te na vanda 100 ans na okende. Kobeta tolo kozala na mibali wana ndenge ozoloba wana ya problème te kozala na mobali nde mama na likambo po soki ozalaki na mobali afandisi yo na ndako na abali yo ndenge ngai ya na yo abalanga lokola oza nao na mi mama Nakoza pe ya mozala na mibali te. Oponi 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 so obeti libaku ndo kwena ya. Et puis na comportement sa mabe na ngaso kozwi libala moto koza. Bona ndimi na beta libaku yo pe kebeta. Sans beta pe kaka. Soki eza facile kebeta. Beta kaka. Kebeta. Olinga kosotisaka na ndako nanga mpona nini? Yebisaka. Mpo na mbinga oyo olekeli nga na ngonga na nini? Branly aoke kozela nga mbongo wana, Branly aoke kozela nga bakoli wana. Et puis nazotala montre. Heure kaka oyo nga nakangi na motema soki Branly aye après heure wana totala. Oyebaka biso nyonso outa mboka. Okamwa. Oyebaka biso nyonso outa mboka. Nayebisi yo. Nayebisi yo. Nazo makasi. Wana lobi nabombela bakoli wana mema na mboka. Meka. Yango na kini. Meka nanu. Nabombela. Tante pardon. Jour yango jour yango bo garçon ba peso somo ndima te ko mwa mwasi. Bone na kama kana treza moko ya mwa maternité. Na boni maternité. Mais na ngoma ngo mosa ya na ko mo na respecter yo. Bo biso bana mboka to respect. Le roi zo mona kisoso ngo impoli. Wana esika okete. Ngai oma aza mwasi na ngai nafana bala ye. Kende biso toza po tozela suite. Ah, donc bino bolingaka mpona intérêt mpona kokota kuna ekomi ke kende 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 comme eza te joli bebe yo ozalaka distrait te toza awa makambo eza okanisaka kani Akanisa makambo ebele akamusanga. Akosa ata bofandi bolia. Omoni atikala atimba fufuko. Atikali pena. Osopaka oyo ya otika ngai. Nakosi na ngai mpe bino. Naso na kena babulenga. Babulenga mpo babaka keno eza ndenge na bino. Tokende tomela ata mwa jipe te pembeni wana mabe. Kope na yo. Kope na yo yango wana. Elle a la problème. Problème ya nini? 10 dollars. Esalaka. 10 dollars omosala yango nini petit na ngai? Mwasi na ngai alingi na enado enado dédommage ye osalaki ye nini? Adopte ye, adopte. Enadolotaka ye. Oita mpoli yo keba na biloko tolaka nemisa fo babababo. Emuti, emuti, emuti nanga alingi na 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 do na dodo na dodo na dodo. Ekeba. Tika tika ye. Toke na coin tomela mwa. Toke na biso kasi. Yo bana yaki bandolo ba te. Oke kopa jus. Toke temela mwa jus, mwa jus. Toke ozala kola nani ba petit ya mike mike bazalaka. Mwana moko nalingaki kuna na bayaka te. Mwana wana jus to aza mokuse ye aza molai vrai chérie. Ye siko mpo na ye. Papa nalingi nalanta nalanta nalantaba. Donc ye na vie na ye ondenge nalantaba te. Nalianta nalianta naliantaba. Petit na nga ye mpo ozalaka. Nalingi naya. Adi. Adi. Adi Eloko, eloko, eloko manque yo. Eloko manque yo. Mais so ozoyemba ekikuku memonana yemba. Eba eba maka. Yabu, makayabu, eba makayabu. Yo okomela no secret etikala wana. Buyi buyi. Eba makayabu, nakanzi alinga na bade tozokende na makayabu. Nzoka ndenge azokende boye makambo buso. Respect mes bokilo en tout cas j'ai pris le temps komela mwa eloko oyo obo mpe ngai en tout cas merci c'est à moi ya kopesa bino parce que nga nalingaka bino mingi eza bino bapapa na ngai bamwana ngai nayaki nde nasolola na bino baboti ya mwasi na ngai ba akoke kuna bala ye mpo nde namonaka ye mosika na bino banini ya nduka na nyokamaka sikoyo eza ndeko banini ngai ye mais oui banini wana non non ouais, cher frère non banini bolimbisa nga vraiment nazwaki mwa occupation moke parce que nayebisaki bino fana ya 14 heures mais nakomi ti na 15 heures 30 moni biso bato oyo to mayele mingi tolingaka kolekisa ata mwa 5 à 10 minutes yango nazo s'excuser epa na bino noki na agence kozwa poli Hervé Aurore Majestic batindeli ngai yango moto epesi nga mwa mwa retard nayaki nde nasolola na bino ya propos ya mwasi na nga Omba. Oh, yo moko mayele mingi. Non, c'est Papi Ngana. Papi Ngana le bourgeois. Ntango olobi na ngai biso ba mayele mingi mpo nakanisi tozalaka na général moko mayele, tozalaka na joueur moko Jason mayele, nakanisi ote na famille na bango sikoyo yo bakisaka mingi. Ah, ok. Ah, donc, on fait chercher papa. Ye pour moi, hein? Mambo vrai. Lokola uye kutu esali bien parce que soki uyaki avant te nga mbele Marie France Nzembele atake bango yaya na Deborah Edka ye azali ndeko ya Pams Rosette. Pams Rosette aza na Londres wana soki pena yo oyaki te. Ah, Pams Nzani, Pams Rosette. Pam nani? Pams Rosette. Azala na France te. Donc papa soki yo oyaki te nga mbele mwana ndenge toza koloba boye mbele ake Maroc. Eh, mais heureusement ngeme baka nzoto yange ngeme nati. Donc mamu ve biso toza na likambo te. Na bunde! Kuiza. Nakela moko lobi awa beloki la play beloki bakongo. Beloki bakongo. Beloki kongo mote. Beloki diaka mukongo. Beto na beto. Oh bayandi dingoma. Babokula munu. Eh omba. Ye moko ya omba. Ye moko ya omba na mbunda. Nkolo moto akokani na yo aza te umela na yo ngwende na yo mobali baza bandeko nini kote nini azali banyama mike mike bazala te yaomba yaya mobali oyo alobika ye na ya bala yo namoni bato ebele bakolisa nga na vie bafi moko mike mike nabi non wana bango te omba na mbonda omba na mbonda yango moni nayeke non nasonaka bokilo na nga wana mwasi na mwasi na yeyo oye kobala nga oui bebe na ngai yaka yaka tosolola Voici chérie. Merci na chance oyo bo accordé ngai. Parce que soki bino te, wana kozala na besoin bebe na nga. Eza te. Papa, omoni ba culotte wana ekosila na Non. Venkete fou. Venkete. Culotte. Venkete, venkete, venkete. Nakosa yo te, moni mwamba. Papa. Euh, enveloppe kwa sima mpona mama sikilo ya. Oh, problème te bokende ata kutu ezangi yo. Voici chérie. Bateya droit pour même eh, en fait. Ya déjà te. Kopesa biso te, zwa na yo ye. Eloko na yo moko kende nango. Eh, tala. Moni omba omba namoni on dirait changer. Tala tala nano atitili ntango Fabrice Mola ayaki. Fabrice Mola lere ayaki omba ntango abimaki omonaka eloko asalaki. Anda kutu atelemisaki ye na kiti. Ye wana ke kobala na ye Sol Gancheka. Mais oyo namoni ke omba atiki na ye na facilité. Oyo nga naza kokanisa meta pinga kosi ngai. Meta? Mwasi ya nani ya abesa. Aza ya zemi ti. Mwasi ya abesa. Aza ya zemi obota na pasi ya ye. Yo noni obala nga? Nga prêt pour yo. Soki mpona yo te. Papa. Boseka, boseka, yaka. Yamba, yamba. Yaya, kima, kima, yamba, kima, kima. Mwana oyo aza ndoki nivo abeteli mwana mobali oyo afini ye na motu donki il faut mona ndenge afini ye mpena donki Soki bino bamba bino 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 bali bobalisanga ebeni ndeni bobalisanga bolemika bokomalembaka baluka botala nga so oloba botala nga olemba babino bobanga kofulaka misu moko te ebani ndeni bino botindela mobali abalanga mobali na nga eza mbonda Bokala posa obala. Alobi babala babala yo. Bosangana. Boseka ofinini. Tika tika. Boseka. Tika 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 tika. Mwana azalaki akoki koloba te. Ya boseka. Bokamona. Bokamona. Nga na olongwa na nga ndako oyo nakende na nga ata koluka ye elisa kuna ata ya jilalo to mpe pa mama sopi ata epai ya sisilia nafanda mpo modele oyo nga nazofandela Boseka na somba esumba masuba ata yo moko oyo vi nini oyo eh? ya malamu ngai namoni moseka kangisa biloko nyonso yanga nazoka yanga pa ya biso. te so nasala tati Suzy nini. Nayebi te. Depuis naye na ndako c'est comme si asepelani na nga te. Mais soki mpe osepeli na moto te, bayebisaka moto ke nasepeli na yo te na ndako na nga, luka na yo ndenge mosusu ya kosala, olie asalaka nga bamakambo nyonso oyo asalaka ngai. Vraiment, nayebi te soki nasala ye nini. Tomeka nano ata kosolola na ye mpenza. Nga naokoka na nga su makambo oyo te, naokoka yango te. Heure nyonso ka ngai, misala nyonso ya ndako ngai, sokola douche ngai, pangusa ndako ngai, sokola bilamba. Naokoka te. Soki alingi nga te to asepeli na nga te na ndako oyo, ayebisa nga clair au lieu abanda konyokola nga ti na niveau oyo. Ayebisa ngai nayeba ke asepelaka nde na nga te na ndako oyo. Boni, sikoyo ntango ozoloba soki asepeli na yo te mpo aloba yo mpo oke wapi? Hmm? Awa na Tshisa oza place ovanda te, apart awa oza place ovanda te, eza ndako ya noko na yo. Ozo comprendre te tati Suzy comportement alokoti yango wapi? Nazoyeba te. Soki aza posa yo kewa, seke biso biso mibale nde fo tobima na ndako tokende tokoluka place tokovanda. Wana biso eloko ekamwisaka mpa nde osala mpa na ngai te osala nka mpa na yo. Bino boza baleki, bino bokoki kosala sala ba misala wana. Tala oza kuna retard. Moni ngai nabengi Rachou Pantaski. La cour supreme nga na Dylan na Suisse. Nayebisi nga alobi tala makambo tante Suza akoma osala na ndako ndenge azonyokola Broni. Ezolekela ye. Equalizer kamo meme na Etats-Unis meme ezolekela bango. Donc bazokamwa. Jour wana kuna nakuta ye lokola nga naza bilamba te nazwa te elamba beau garçon nalata. Nalata elamba beau garçon makambo tante Suza asala ngai. Tala omoni ye minute oyo nga naza posa oloba te naozela lokola ma Caroline Landu aza Australia abaki kobenga nga na telefone oyebisa nga comment na gérer ye na gérer ye bien omona mpasi te. Aminata wana nani? Nani wana o gérer? Nga Suzy Bantu. Ah bon? Yango nafandi kuna na chambre lisu na nga ezobeta tatatatatata. Biloko ya ndaku na nga ezo signaler nga kita mama kita kuna bafandeli yo reunion en famille. Yo ozopesa rapport na kombo na nga epa Aminata po asala nani? Kasi il fallait tango oyaki mboka oya na Tshipoyi ti po nga ntango na momemo na Tshipoyi po o comprendre que nalingaka. Ozalaka mobali na nga po nalinga yo? Kosakana na nga te eh. Namoni kolakisa nga na olakisa na ndako kondima na ndima ofanda na ndako oyo nde moto ekomi opesa ba audace ya kofanda na Aminata boloba na nga n'importe quoi. Soki naboyaka angaka yawa te yo oyeba noko nongo te mpo nga naloba nde oyo asala tika kombo ne aza na voyage s'il te plaît. Boni ezala mbala ya suka soki otanga kombo tanga bakombo ya bamama famille na bino likita na bino ezala ya moi ezala ya butu ni le sans effet ekozwa ninga ni mwana nga makila na nga moko te ezwaka bino na bino to na noko na bino wana kuna nde ezwi ye oyoki na yaya na yo nde motu boyanga te ye alie noko yo ni yaya comme ça mpe bokoti perte na famille botikali maboko nga te oyoki bino nde fo bolengelaka ye mpo nga tala epa papa bisika bizali ebele bifandelo ebele na nga na bobosi totelengana te na lokola bino te eh? ti bofanda awa baosalela bino makambo nyonso tu ya mabe me botindami ka boyoke te mpo boza na esika te nalingi ye awa te nga na descend osala te Naza pe na malheureusement aza place oke te otika avanda kaka. Ekasa ofanda kaka. Osali wana ofufa pe te aza mwa mobali. A se plaindre nde te na kombo na nga lisusu te. Opesa opesa ye makasi. Etali nga te. Problème te vie eza molayi. Etali nga te. Vie eza molayi. Lokola biloko na ndako bande ko signaler yo. Ebengo na téléphone eza nani wana téléphone ebengo te na se bakosala réunion. Réunion rapport. Oyebaka te. Apesaka ba lakisa comment na gérer yo. O gérer na. Na gérer yo. Na ndoto to na. Kana boye na gérer yo. Apesa nga nde rapport pona yeba ndenge na gérer yo. Wa. Mais okamusaka nga. Na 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 yo to na landi yo. Okamusaka nga. Olozala ta na souci. Ndenge maître Mopono C8 akenda Cape Town abali na ye mwasi mosusu atika yo. Esala kweli. Mais oyeba ke se bana nini eza yo. Oui. Motema mabe yo moto obebisaki bana nga na 17 yo. Biloko sese ono obeta yango oleli bana nga lona 17 ebeba. Oui, nala posa loba no te. Nazalaka rancune na motema mais komona bana ya abimisa yango. Malédiction soki eza nango na cause te ezalaka nul sans mais eza na cause makasi. Ngambo abomela bana. Yoko. Mobulu no to ngai. Mobulu na ngai nasaka na. Eh mama atosambi. Maître Zulu Mopolo C17 abala déjà otikala bongo libiolela. Omoni C17 na suna besoin na ye te. Onde naza awa ko na peso nde zo vérité nakoma mbala joueur so oyebaka te. Bomanisa mobali na mawa. Et puis alongola nga omema nga pesa za Belgique. Ye wana noke memele mpoka. Oke memele mpoka na ye bata numero na ye na signale Nzambe o. Tati susi na olanda te tobeta mabula na nga posa beta ba shit te. Otanga na songe ya liso. Tombola elongi otala nga bien bien. Yo kanisa nga abangaka pembe no. O nga na boto mona kete, mona ye azalaka mwindu. Eh? Sikoyo ofandeli nini? Lani moke continue réunion. Telema, ntango oloba telemaka. Afanda mpe na kiti ya ngonga Nzambe apesa mpe barapport. Yo na moko ozafanda na bakiti ya boye. Ndenge aza batanga babiju ngwama tala mibali oyo bapesa baposo na bino valeur batanga mpe yo. Nzambe na ngai Niki, telefone elekaka lisusu te. Banda nagangeli ye awa, mabe nini nga nasalaki Niki? Eh, Kabelo, Julio, nana mabe moko nasalaki Niki. Juste na banda okorige mwana na nga mpo azonga moto. Mais lelo Niki telefone eleka te, ake wapi? Est-ce que akoki kokende komisala mabe te? Eh, Kabelo. Mama leki. Kabelo. Eh, Nzambe mwana na bandeko. Loko répondre nga te. Nga moko sikoyo naomata na université nake tala soki azali. Mikene ata mokolo. Eh, tosanga soki anga pose acte mofo bake acte anga pose eza mabe to malamu. Soki na université obandela wapi to sukisela wapi? Eh, université eza monene bongo nayebi te obandela wapi osukela na ngambo etroubli ngai. Nga kutu akokamwisa nga moto lokola Niki akobunga. Bonjour. Bonjour. Nalobi ya naza na posa euh, namona moto oyo atindelaki nga message aza wapi? Ah. Oza besoin yeba moto atindeli yo message. C'est moi. Non. Fifi, oui. c'est pas elle. La fille là où bazala bango mibale. Oyo aza mwa molai boye. Ah oui, mais c'était nayebaki eza yo te. Parce que soki ezalaki yo enge ezala nango na na facilité ya nasala eloko na ngai nasala. Mais yebaka yango ke ata olobi okende na université na bango suka nango Niki akoya na ndako abunga te nyonso wana azosala mpo eza kanda mama na ye agangelaki boyebi lolendo Niki azalaka nango te. Maleki omoni akobunga te Maleki bokisa ebebi bakomi koandeli bato pamba pamba soki nano so ezwaki soki abombi wapi liboso Niki avandaka wapi? Maleki ayaka ataki asala 3 jours 4 jours ayaka mais oyo banda akendaki aza na ye Kabelo Niki azali puisque oyebi mpasi ya kobota te ata aza zoba ata aza kizengi aza ya nga mwe nabungisa ye boye eza te na na posa na ye namona ye sikoyo yaya olingaka kokotisa nga babiloko moko na motema mpo nga na nabota te mpo na yo moto obota otuna nga mpo na nini soki biango bien yo moto oyebi mpasi ya kobota ngai nayebi mpasi ya kobota te otuna nga mpo na nini mama wana miti ozoloba wana eza ta na tina eza na nzela te pa essence te nga totika liseli ya natiaka motema eza ya na ngai ya niki te lelo nga makolo eza te soki na makolo me nga mona telemi keluka ya na nga. Soki bongo ongo obakisi maloba na ekochoke mama. Maloba nini ekochoke ye? Oyo mabe oyo ngai nalobi place wana, ata tozolia ezalaka mabe, ata tozosolola nga Kabelo nani aloba liloba moko ya malamu na kati ya ndako oyo te. Omoni yo kutu oza innocente, oza innocente mais loba na ye la fille oyo ye atindaki message maloba c'est bien moi. Akutana na nga, j'aime pas de, de complexe. Wana posa na nga Lila nga yeyo. Ok, ok. Je suis là. La complexée. C'est bien toi otindelaki nga message. Fifi miel d'appétit. Aza lokola basi nyonso te. Si tu as quelque chose à me dire, vas-y et dis-moi en face. Naza awa. Je t'ai dit que ce soit la dernière fois Et de m'appeler la complexée. Et puis je suis pas complexée. Écoute, natindelaki yo maloba epuis nayebisaki ye ayebisa yo kokangisa monoko te kokangisa monoko te bafille ya classe nga nayebi ke bafille ya classe baa bajara bafille oyo balobaka trop te et toi oloba na nsima mokongo na nga je suis là vas-y oui nazoloba no eloko natindaki ayebiso eloko nayebi ndenge naloba na yo nalingi lisusu te ntango naoloba nalingi te nalingi lisusu te oyoki nga oderange bafi na nga nazalaka na bango Nionso tout nga na bimisaka ezalaka mabe. Na yo pe Jilo lelo olingi omake nga? Kenga kasi kabelo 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 tika Jilo kimia. Tika Jilo kimia soki azalaki na makolo. Nde asungi nga nde asi akei amati ngomba akei luka yaya na ye puiske yo ndenge ovandi wana olingi koshoke nga olingi koyebisa nga makambo moko eza difficile mpo na nga mpe lokola ozalaka contre Niki olingaka ye te yango wana mwana na nga combien de jours aomona na ndako te esala yo eloko te esala yo eloko te lokola aza mabe lokola nagangeli ye lokola aza liboma ifale natika ye akende kaka ndenge wana Merci. Soki nalobi mabe bolimbisi nga bino mibale mama na mwana mpo nga na nabimisa liloba malamu te. Namoni lelo komata ngomba wana tokende koluka ye. Zela ye nanu totala lobi soki ndeti lelo aye te lobi nga na yo tokende koluka ye ndenge yo olingi. Eh? Eza mbasuka. Nde naoloba mbala suka kokangisa monoko te. Ok, ok. Ozoyoka? Nga nde nalobi boye. Pekisa bango. Nakobanga yo te Nicky, plutot nga nalobi yo pekisa bango na nzela na nga bameka te, bameka koloba oyo eza ya ngai te, sinon tu sais place yo omema nga, nga nakobandela wana et puis na mati. Ok? Baswanaka na moto ya mbongo te. Ok? Je m'en fous ya mbongo na yo. Eloko nga nalingaki nayebiso yango wana esi nalobi na yo. Eh? Eza mbasuka. Sinon nakomiso mosika. Oyoki nga? N'importe quoi. Tiens, quel courage. Fifi, toke. Fifi, toke. Tika bazoba wana. Hein? Baza ba imbécile. Tokende. Fifi, toke. Nga na comprendre te. Naoyeba te depuis nakoma na ndako kuna pa oncle et puis depuis oncle a voyagea mwasi ya oncle makambo osala nga omari ozwa idee te kosukola basani na ndako wana ngai kokombola ndako ngai kokende wenze ngai kosukola bilamba ngai donc naza vraiment mal à l'aise na niveau zero azo maltraite nga makasi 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 nazokoka te nazoyeba te me ntango oncle ye moko azalaki na ndako mwa ambiance ezalaki mwa mokie. Ntango amoni ka oncle a voyage ba nakomi onde ennemi na ye, nazoyeba te nasala nini. Onle yoka nakoyebisa eloko moko, il faut comprendre. Vous savez, vie eza na baréalité nango, vie eza na basurprise oyo tokoboa même inattendu. C'est clair, c'est clair. Yo mozoba bien que ntango oncle azalaki, mwa ambiance ezalaki, et à son absence, tu sens que sa femme a changé totalement. Non, tu dois être prudent, parce que l'absence ya oncle, si oza prudent te, elle peut te poser des problèmes. Alors yo, faut ozala toujours moto ozotosa. Ata lobi, tu respectes, c'est pas un problème. Sala boye, osali, mais l'essentiel ezaki tozela retour ya oncle et puis on verra qu'est-ce qui va se passer, parce que les femmes, quand tu n'es pas sage na bango, et c'est à ruiner yo, parce que oyo ya koloba ya liboso epai ya oncle, yango wana oncle osala. Ata yo moko mala na bilamba na ye, faut nga nasokola, na badesu na ye, nga faut nasokola. Vraiment, eh? Nakomikitisa ti wapi, ti wapi, ti wapi, ti wapi? Nyonso asengaka nga nasalaka, mais ekoma ntina babilamba na ye, ntina babiloko na ye intime, nga faut nasokola. Dis-moi un peu par hasard, hein? Mon frère, toi tu es mon frère, hein? Oza na eloko kobombela ngai te. Ezala mpena motema ya kofungwama, loba na nga vérité. Est-ce que par hasard mwasi ya oncle asalaka baavance te? Baavance comment? Etima des trucs obima na ye. Non, loin de là. Makambo wana kutu totikala tako, atikala te kobeta ata lisolo nango ata mokolo moko te. Donc eza na eloko mo ezobongama na nsima, il y a quelque chose, tout ça. Il faut être prudent. Na rappeler lisusu, ozala prudent. Si tu n'es pas prudent, elukelo ba sérieux problème na oncle. Alors yo vanda, tout ça kaka, tout ça, tout ça, sala sala mpo tokende ntina suka, parce que soki olobi okata yango brusque maintenant là, na absence ya oncle, répercussion toyebi te, Parce que awa komo baye baye bosiko komo raisonner, osala nini, osala nini? Oza na eloko kosala te. Lokola oncle atikaki wana, il faut ya kokuta wana. Mwana mobali, c'est la vie, c'est comme ça. Vie eza facile te, surtout kovanda epai ya bato eza facile te. Soki oyebi kotosa barègle, baprincipe ya bandako ya bato te, place ozovanda, mon frère, c'est fini. Et au moment où toi oza na état ya faiblesse, en état ya faiblesse, tu ne peux qu'à couper osa couper. Eza normal te. Nauti kosolobi ke nakompa te. Nabengi bengi Gina Masola, nabengi bengi Gina Masola, nayebisi yo nazo kompa te. Nayebisi ye nga bino te nini ezoleka, papa. Andimaka nayeba. Mpona koéduquer mwana na yo, mpona koéduquer mwana na yo, il faut benga mbongo ya magie Gina Masola. Il faut benga ye éducation. Éducation oyo yo opesa mwana ya mabe. Mama moto abatelaka mwana, mama moto. Oza na problème, Serge. Problème? Nazo comprendre nga na Masola, Gina Masola, mbongo ya magie oyo ya Lyon. Le problème eza éducation ya mwana yo. Toi, tu ne comprends pas que Fifi et cette éducation oyo tansel, oyo makambo oyo Fifi asalaka, tansel asalaka yango te. Mpona nini tansel asalaka yango te? Mpona nini? Nga natindaka Fifi asala makambo wana? Na apesaka mwana éducation. Biso mibale, papa. Non, nani atikalaka na mwana na ndako? C'est pas la maman. Bino mibale, soki mwana abongi, mwana nanga, ça c'est mon fils ou ma fille. Mais soki mwana bebi, mwana mama na ye, mama na ye moto asake. Pourquoi, Serge, pourquoi? Bino mibale, tu m'emballes avec tous les hommes. Unga naza mobali na yo. S'il me plaît, s'il me plaît. Mais oui, je le dis na miso attention. Parce que yo, il faut comprendre que l'éducation de ta fille, ezokudépendre na yo. Soki nazokoka koéduquer Fifi te, tansel nazoye na age. Pourquoi tansel alibimi boye soki nakoka koéduquer bana te? Oyebi. Tansel ye yo, tansel nauti ko nga moko nabomi nzoto, navandisi Fifi, navandisi tansel, nayebisi ye: mama, eloko nini mama asalaka na mwana oyo nga naoko kosala epa na yo te? Nazwi decision kutu nalobaki soki yo moko oye nasolola na yo Tansele alongwa na ndako oyo akende Lyon epai ya Guy Makobo. Ntango mosusu à partir ya Lyon mwana oyo akobeba lokola yaya na ye Fifi te. Parce que bakovanda esika moko Fifi ako risquer a infecter mwana na ngai. Dis-moi, Tansele akende epai ya Guy? Mais oui. Pourquoi? Abeba te. Tolembi kobokola ye Tansele yango na ndako oyo. Nalobi makambo ya kolemba te sœur. Mais non! Ne complique pas les choses. Je ne complique rien, Via, je ne complique rien. Mais naza ko expliquer, il faut yeba que il faut prendre éducation ya mwana na yo au sérieux. Mais oui, je te condamne. Tansele, nayebika ko te. Nazotuna yo, je te pose la question. Nayebikaka yo te. Moyedika biso mibale. Mais sikoyo, eloko nini nalobaka na yo oyo nayebisa Fifi te? Tansele. Ntango obandaki yango omonaki te ke Tansele azalaki wana. Sikoyo ntango obandi komata ekomi vanda ta chambre, vanda wana. Tu vas où? Eh, va dans ta chambre. Omoni ba éducation yango. Nako comprendre te. Mwana Omoni ba mwana ya éducation. grande sœur na nga de gama. Tansele amona de gama. Nazo éduquer mwana na nga moko na memi. Voilà, c'est ça que j'allais revenir, c'est ça que j'allais revenir. Ozo éduquer mwana grande sœur no de gama très bien et ta fille, ta propre fille. Via makila na yo. Via awuti na nzoto na yo. Te naosala mpasi te nazomema yo okanisi molimo ya mbata oyo atatolaka tatolaka bato modele bato baya kofinga ngai awa naza na mobali naza na mbongo nazo vivre bien mais nazozanga bonne santé nazozanga ngo monene oyo eza na ngoka ya famille Mokolo eza Ah, kobeta mbata. Ngai. Mokolo eza kobeta mbata. Je vais la tuer. Ah bon. Je vais la tuer. Tuer ma fille. Je te dis. Tuer Et ma je te le promets. Solana moi, qu'elle ne sait même pas. Tu vas quoi? Tu vas faire quoi? Je l'ai déjà dit. Tu vas faire quoi? Je l'ai déjà dit. Via. Eza normal te. Na momona ba tension te mwana nga. Okoka kobongisa éducation na ye te pipi obomi ye. Et yo na ndako oyo otikali vivante. Ah wana longwe Serge. Wana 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 nga na longwe Serge na tikali moto mosusu mopaya. Pesa mon éducation ya bien. Ah, tu sais, baby, à réfléchir trop ces derniers temps pour la Cameroun. Et je crois, la mettre un peu pour la solution par-ci, par-là. Lelo eza parmi ba piste oyo nga nazo trouver que ça peut aussi t'aider par rapport ya situation na kati ya famille. Oyebi toza bana mibali oyo tokoli dejà na age na biso, kovanda epai ya bato soki oza na mosala te quelque part okoma pe pierre d'achoppement pona bato wana. Na reunir biloko nionso wana natali à ton age. Tu restes chez ton oncle, oliaka wana, tu ne fais rien, o contribuaka na eloko te. Mon frère, laisse-moi te dire, okomona kaka ke na ndako place oza oza mal à l'aise. Et surtout mwasi ya oncle na yo akotia à l'aise te. Mon frère, donc oza na valeur ata ndambo te parce que tu fous rien. Alors, j'ai pense te proposer ceci, solola na mwasi ya oncle na yo, yebisa ye ke il faut luka musala. Eza na ba actes mosusu to vivaka na ba famille place tofandaka, moto azolinga ayebisa yo si kende mpe koluka mosala te, si osi okoli, azomona ndenge oyebisi yo yango te. Alors, abanda ko poser ba actes moko mpo e pousser yo okima, obima ndako wana. Par contre na moment wana soki yo olobi osala bongo directement oncle tango bakopesa ye rapport yo nde okoma fautif. Tu dois chercher un boulot, tu dois chercher un travail. C'est vrai lelo nakoya natikeli yo quelque chose mais je ne serai pas en mesure tous les jours. Ozo comprendre? Alors j'ai du mal parce que mosala oyo nga nazwa oyebi place nazwa yango soki ezala Blaise Sisa te mabele pete. Mbele peut etre nga na toza na meme cas kuna place biso toza vraiment eza tellement clos que nako bakisa mutu te alors euh, sala makasi ya mwana kimobali sala makasi ya mwana mobali plutôt luka mosala je sais que ozwa mosala. Et ntango ozwa mosala, osentir que même na respect na kati ya ndako ekokota parce que obanda obima ntongo, ozongi pokwa. Obimi ntongo, ozongi pokwa. Merci Omari na conseil opesi nga. Oza vraiment na raison nyonso oyo olobi. Soki osalaka te, ozovanda pa bato, ezalaka toujours difficile. Vraiment nasepeli na idée na yo, mais oleke nasolola na mwasi ya oncle, tellement nga na ye ezosimba te, esimbaka te. Donc bon, nazwa moyen ya kosolola na ye te, vaut mieux nasolola na mama leki na nga Aminata. Mama leki na nga, tozala nde ndako moko. Sinon ye nde so nasololi na ye, ye azala na facilité ya compréhension par rapport ya kosolola na mwasi ya oncle. Na préféré nde nasolola na mama leki, natalisa ye ndenge tosololi na yo, ndenge opesi nga likanisi ya excuse ya koluka mosala. Eza vraiment idée moko ya bien. En tout cas nasepeli vraiment, nasepeli mpena. Je vais t'encourager, sala yango. Et puis ntango osala yango, soki Nzambe asungi, ozwi mosala, okoloba un jour qui nazala un prophète, tu verras, tout va changer. Merci. Na respect ekota, bakobakisela na koto tonton Bronly. Merci vraiment. Kovanda na biso eza na ndenge ya mabe te, parce que tu es la reine. Ngeke na kotala mambo kana kulutaka awa, nge kuzi awa yango movanda awa, parce que nazala na mwa liberté. Kende wana na mama remplace yo wana, yo vanda. Toza bapapa, omoni. Donc mambo ngeke na kosala ya keve bien au juste. Aloba ya se boya juste ayo seke. Face ya gaga. Bon, ezali bien te. Omba ngeke mwana betu, au juste olingi obala mobali nini? Parce que mibali nyonso, Hermane le bourgeois ayaki awa, obeti mwana bato. Bamba ekutu na mabanga. Voilà, Hervé Aurore le majestique, Cour suprême, ayaki awa, mwana mobali ya mwana mobali ya bala bato awuti poto aye kobala yo. Mwana mobali oyo bayaka na Kadishu, Kadishu, Kadishu. Oyo Kadishu oyo arc-en-ciel, oyo ya muziki. Arc-en-ciel. Obeta mwana bato awa sans problème. Papa, eh, excuse. Ozalisi maloba omibiki papa. Mama ya omba na mbonda, ya omba na mbonda, nga nalingi naloba. Vas-y chérie, luba. Biso tovandisi ete amona biso mpe lokola bayuma ti. Ya omba, nalingi naloba kaka boye: soki olingi mobali te, kobetaka ye te, po mwana mobali babetaka ye te. Soki omoni okobala na yo te, oyebisi biso, totikela ndako oyo, biso tobima na biso, yo otikala na yo awa, mpo yo otie mwana na biso, olingaka na yo mbonda na yo. Soki topekisi yo, okoya koboma biso neti obukaka nga loboko. Eza bien te, naza mama na yo. Eloko mosusu nga papa nalingi naloba, ezaka eloko moko ya moke. Oyo baza bandeko na yo, tolingi nanu yo mwana liboso osala symbole, okende nanu komisa libala ti ebeleki mokolo. Okende libala soki Tolumaske biloko ozobimisa. Okende. Okende na yo na vie na yo, osala biso mpe ndenge tokotikala awa, tosala mpe vie na biso. Soki oboyi kokende wana, tokotikela lopango oyo, mpo tozonyokwama. Ata yo moko, moboti nini akolinga mwana na ye anyata ye? Eluba mama Misu Mukuna, RDC, eloko ya makasi. Misu Mukuna na Jili Mukuna balobaki nini? Balobi omba aza mwasi kitoko, famille ka ezo néglige ye, mais eloko bacomprendre te eza keke biso ta bato papa ye moko. Yo olingi oloba nini? Eloko oyo naloba eza makasi. Parce que nga naza yaya liboso. Mais nakoma lokola leki mpo na kobanga yaya tokaba. Likambo te tokaloni naloba leki na nga pardon. Ata obetaka no biso ngai yaya nakoba okokata suki wana na memi ata na eglise nzambe osala ngolu nyonso ekosila ezosala biso mpasi. Ngai nayebi papa Wemba lere abimisaka libomo oyo to ya bakadogo. Biso bakadogo tuyaki mpo na liberation. Sisi wa kadogo akuya juu ya kulibere. Mais biso toza na kati ya kasho. Nayebi te mpo na toza na eloko te biso ya ja. Ah, ati nape mobali eh. Yo ozali nani na familiali mpo banda koya kotia bato mal à l'aise boye ye wana azoya papa oseka solo na mwana lere azoya. Tia boye. Ngai nalembi na nga kovanda boye. Soki ba manquement nyonso to eza na ndako awa, c'est parce que naa na mosala osala te. Naza eloko te, navandaka na ndako, namoni naosibir oyo naosibir. Nga nayebisa bino ke il faut natelema, naza mobali. Il faut nabanda koluka mosala. Soki nazwi mosala na bandi osala, j'espère bien que esala nga mpe bien. Mosala ngo okoluka yango wapi? Partout kaka na ndotambola kaka nalukaka lukaka kaka. Olike navandaka boye, navandaka kaka, naovanda kaka. En tout cas esala bien te. Yango mona naoza humilie makasi. Ya boni miso ezoleka na ndako na biso awa esala ngai mpasi nde mama azosala yo meme ngai na tata mwasi ya minata aza wana oyo mama asalaka tosepelaka nango te mais idée obimisi awa sikoyo obike oza mobali fo koluka mosala ngai na pui yango. Ojaa kovaye makambo ya gisa ajaa kosala ojaa komona te tobaki te asisa kalasi asisi mpe kalasi na ye ntina bauniversité makambo nyonso mpe esi po eyako nini sikoyo ojaa kojaka. Donc soki na baye fo lobelanga kaka mabe. Mais fo na belo mpo bakona na façon babaka tel mpe eza tel mais. Tala bomolo yo fo komisaka nzambe na okutani na ngai nazwa yo na fandisa yo so ngai nazwaka yo te mbele oza na ndako na mopono. Biloko mosusu oyobaka na kozwa monoko na ngai nakende kozala na mopono ndenge na mitalaka mpe na naja ya kokoka. So mopono te paka juma. Atika bojo bakuna yo mpe oni boye kaka sibangale ojo abe mosala ya kokepase yaka visa ye na azina ya koki kobaya te. Maman, aza grand frère nanga, soki nakopasela esali. Aja grand frère non, ne faut Akufela yaya te. Soki lelo yo okoluka mosala ozwi mosala lelo eyabeka bien na biso baoyo eso biso baoyo olekaleka na ndako mama osala yo ekozala lisusu te. Aya brandinga azoyebisa yo courage nde okende boye yeba bisika ozokende mpo bunda ozwa toyoka te ke boleko mpe kuluna kosi machette donc esala biso bien te. Ngai na courage yo okende oluka mosala. Jamais nakoki kosala yango parce que naza quand même moto naleki na bande de l'école. Naza moto natangi. Je sais que Nzambe akosunga ngai nakozwaka mosala, nazwa mosala. Nalinga kolia na motoki ya moto te. Nasepela mingi nazwa mpena mosala nalia na motoki na ngai. Esala bien. Oleke navandaka nasukolaka basani na age na nga. Nakoki kombolaka ndako nasukolaka ba toilette na age na nga, c'est pas bien. Bon moninga azongela ya yo nini? Oyebi kokumba te? Nini boye? Krisha yaka. Yaka. Kikila ye presse. Yaka. Fanda. Mwana mobali olobaka ne boye te. Tala makelele no ya ngambi na kutu bango bango te. Bango te. Oyoki? Boni. Ozokende mosala? Te. Lelo naza na repos, na ngai mpenza te. Naza na bino. Oza na repos moyebi mais jadi yo ozobima. Problème eza wa nini? Na mama na bino nalingaki nabete na butu. Nalingi nabete efana nini? Nga deja nazwi pongi. Abandi ndenge yo obalaka na retard ndenge mpe Christian obala na retard. Nga lobi ah ndenge nga nabalaka na retard ndenge Christian eh telle mère telle fils. Nga lobi te likambo eza ye Christian ye moko. Tuzele na tongo tofandisa ye tosolola na ye. Mokili eza ba réalité ya nanga na mabele lelo problème azosouffrir na ndako ya na biso problème azosouffrir awa lokola moto mosusu eh! O garçon oza mobali hein? Vie eza mystique. Eloko bongo na tina te lobi nzambe akosa grâce lobi ezala na tina. Tina niveau te tina niveau. Pona bongo koluka mosala. Pona koluka mosala wapi? Na na, na dossier nini? Pona koluka mosala. Nzambe na ngai. Aminata, likambo ya kolela eza nango te. Je sais que Nzambe aza Nzambe na biso ba. Bongo ata aleli ngai naluka motu te, boluka bandoki na famille na bino moko, eloko ya kolela eza wana te. Moto alobi ake koluka mosala oyo ayo ekomi matanga ekomi kolela o kindoki te, kindoki ya moi makasi boye eh? Olofungolele motema akende na ye na kimia koluka mosala na ye mpo ndenge eza naza gagnant zero. Baninga ya generation na ye bango na ba miss kas miseka na ba eva chibangu kuna na Cape Town baa na vitesse ya vie ya na retard, azwi conscience mpo abima keluka mosala. Yo ozolela oyo ekomi sorcellerie. Ye tellement azangaka maîtrise na makambo nyonso yango moni abandi na yo bongo. Problème eza nini? Problème kaka ezaka po. Problème eza papa ozosala déjà vie nyonso yango toujours osala. Linga oluka mwasi obala os'organiser po osala foyer na yo bien. Kaka na moke moke wana bas'organisaka te ogere ebele na moke moke wana vie nyonso yango wana. Papa basalaka choix, ye basali choix te, bosali presse presse bakeba na mwasi oyo aye konyokola bino su an kati ya ndako awa. Eko nini bakosalela ye swa banda ye abanda kasi na ye azangi mwasi ajaa na bamakangu kiki baza kosala bava ever ngai nasi namona namona ke na makambo ebele. Tala bonheur bonheur. Eko nini ngosala basi. Zila. Bakozala te. Bakozala te monoko wana ekekanga. Eloko ya makasi basi balongola okina biso ntango basaka bicarbonate mpo teyoka makasi elonga. Libendele mbala ekanda. Libendele mbala ekanda. Nakosepelisa na minute oyo. Mama bon. Eloko bundesa awa. Tala tala mungala pam pam botala. Eloko bino okanisi eza mpona bana. Obala oui. Voilà. Papa. Elbit Belbiche. Libala moto azwaka nanu temps ya koluka nanu fiancé ya kovanda na ye aetudie ye bayebani après aye kosala makambo ya libala. Eza kaka ndenge mo nde yo tula ndenge olingi ye bazala kaka ya zero. Papa likanisi ozwi eza mpe ya likanisi moko nazo encourage. Sauf que omoni nde ozobimisa makolo akoma okeluka mosala libela. Aller sans retour. Wana oyebisaki yango yaya ayebi deja ke aller sans retour. Makolo no awa abuo pia. Milukela musala, milukela ndaku, milukela ata na famille pe. Soki pe omoni moyen te, oye kozwa Aminata na bino bokei na ye. Mpe moto otiaka nga mpo ya ozwa mpo tina pole ya ozwa nga. Donc bien suzi okanisa na ndenge wana suzi okanisa nini yango. Omoni te babanga yo. Babanga yo te omoni ya nanga koma de parapluie na yo ende catafalque nde moto azobatela yo. Moni soki ezeki nga kaka na ndako oyo. Seka. Naseka lelo ntalelaka lobi mama eza problème te. Eza problème te mama. Omoni bato baza na pasi eh. Na 18h53. Eza bongo banyokola bato. Po moto asutukela kolia te, moto asutukela ndako to akokola moto te. Nakomona mpasi te. Moni osambela makasi ya na biso azwa mvi ti na suka. Yo ndoki ya liboso ya na biso akee te. Soki ya na biso akee moto ya liboso, Suzi, okobima ndenge okota awa. Te lokwa ya sali, baba ya salite, aza sens te. Donc oza mboka na ye lokwa ye te. Nzambe atinda Adamu na mokili ya Eva. Nana boyi na Zala soit reconnaissant. Zala reconnaissant ata kama privé na ye, zala reconnaissant. Na nini? Oh motema mabe. Motema mabe. Motema mabe na wana te. Na na kosa mwana te. Mwana na ye. Mwana na ye aza. Mwana na kosa mwana na nakobota lelo nakobota. Oyoki? Nakobota. Yo kokanga mabota te. Na nini? Na nini? Babala ngai correctement, balanda ba normes nyonso, basote étape. Maboko esala nga mokusa ye yebisa. Incapable ata napesi mokongo oselo te. Naomona nde yaya oselo te. Naomona yaya Suzi. Kasi yango wana te. Iboma na yo nakodila ta kuna na mbandaka basi baja ebele bao bazala kosala bantuka kuna baja kuna te bao bazala kosala pese bazala kuna te wakoyibela ngai ta okodila ta nde naza koya ngai asuka pembe yango esi etondi na moto eboko akende wapi bisika basi mosusu baja na mbandaka kuna. Baja mbandaka wapi? Umataka mwana masuwa po akende osala choix na mbandaka. Papa nasi oyo. Aza na bamakambo na na Kinshasa te. Sikoyo bovandi siko botuna problème ezali. Yo oyebi bakoma osala sikoyo ya kocomprendre. Hein? Yo pesanga date obala mokolo nini? Asa za azwi déjà. Papa, makambo ozotunaka wana. Bon, nalobi bien, papa, bopesanga temps ngai na koluka fiancé fiancé nayebi ye nano après toyei kosala mambo ya libala. Otika nano otiaka pression. Nalobi bien. Olobaki makambo ya ndako, ndako sikoyo ekomi na position nini? Opesi deja garantie. Yango nabimaki sikoyo nakende mpo natala makambo ya ndako wana parce que babengaka basili ndako bazwi ngai. Tala, ndako esengaka mwana mobali soki ozwi ndako otya deja mwasi. Mpo soki oza na mwasi te na ndako wanda osala ba n'importe. Yaka. Oh, indule oh. Mbunda indule. Hey, mama, boenda papa nja. Oh, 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 na Luka siko petrole, zwa petrole. Yo zwa petrole. Soki masanga ezalaki oyo masanga ezalaki petrole. Tie moto. Petolo teleka pitolo. Sala pitolo. Eh, amoni nga jibe na ye nayembela nzembo. To nani? Sopa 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 petrole likolo. Sopa petrole likolo. Pelisa moto. Tia petrole. Bakisa, bakisa po epela bien te. Bakisa po nini? Euh. Hein? Wala nini? La guerre, marché.